Non. Donc, ndeko kabundi, ce qui obengaki osambela bandimaki gloire à Dieu. Ce qui peut baboyaki gloire à Dieu. Et ça les kamoko ya polémique wana te, babeli basilité a continuer ko luka bao bazana mama yem abonde la première. Ça mouille te. Franchement, tout ça mais ça dimension il y a plus que église des noirs. Makamno plus que christianisme, plus que musulman, plus que bouddhisme, plus que judaïsme. Vous avez dimension catholique moi. Eza polémique était abia solo landa le kamolo. Eza na tina te. Ce qui obenga ki mama bo solo po sambela po na moto bandimi to ba boy. Eza li kamwe le kana na télévision. Ndeko kabondia tika biloko. C'est rien. Yeso lobinini. So iboke sika. Ba boy ko yamba bino. Bo salani. Bo popola makolo. Bo ken. Yo za la publicité. Na kende kuna ba boy kinga. Non. Dernièrement ba so ba problème na be dingo wa kali kola makambo. Baza sir na makambazo ba pesa le kutate za ba vérité kokonga na te kokonga ngomba te ezaka site moko image ya Congo point et pas ya la patronne babi la patronne Yvonne 100 personnes mais 100 personnes on a vu quand même quelque chose pour échanger si tu es là patron image à Congo. Merci beaucoup na nous bazo landa biso eza lisu sous lelo point du curieux émission na biso boyebi émission na biso ya curiosité biso ba curieux na ba curieux oyo balingaka kolanda émission yango to rapina misu gaga l'information nini mbangu toye chance peut être na invité na biso la permanent pour na biso alimba biso te à tout moment tu na likambu sote pa na ye te ko zo boania ndi babi en tout cas qui n'est pas boania ebisa ye mtayi batu bakenda lola ye mtalo bakake ayebi batu bakenda lola pour na déformer maloba ya papa Bob te abi yebisa mutu ya boania ye mtalo baka ayebi batu bakenda lola alimbolo na likambu ekomé biso siko papa Charles Lunda invité na rasulelo papa Charles bonye en tout cas même au Kambi elombe azo batela azo continuer ko batela biso ko bundela biso oyebi ke toza entouré dans le bakango 95% de mokili sont des sorciers 95% papa ça 5% de motema peto alors na kati ya 5% motema peto wana biso toza na kati bon imaginez-vous que aux entourés na 95 sorciers donc nous vivons na puissance ya nzambe eza ko batela biso sinon ba flèche ezoleka ba réunion ya ndenge nyonso mais vraiment ezala yo ezala nga ezala bandeko baolanda biso eza la main de Dieu ndezali ko batela esprit azo continuer ko batela papa Charles parce que esprit azali toujours na makambo ya minene ya kosala surtout la grande vision ezali Congo tout puissant donc santé ezali malamu enombe azo batela voilà. Vraiment, on a déjà merci de venir sur le dimanche donc après critique maman papa sur les noms ya pour na bimi et puis papa ça là déjà fidèle à image à Congo alimba biso te to yeli papa ça le ben aussi l'émission mo maman mon pépé koya papa ça là au sous émission te mon pépé kalami te bande Europe babonga to comme na niveau. Merci beaucoup. Déjà, bande konabiso bazalaka kuna ba ezala ya Amérique. Oyo bazo vivre ba makamba mi pepe wana. Ba uté déjà au pesa information que il va quand wana oyo asala ki musala na Amérique. Azwa ki déjà un pepo a kiti l'espace Schengen. Ndenge to yepsa ki bino ke le pepo wana fo akita l'espace Schengen. Lora a beta pe bale na ye wana l'espace Schengen. Ezali combat moko spirituel. Na kati tamso bandeko bakomona ngo pamba lokola masano mais toyebi ndenge tozana ko bouger ba trône spirituel ba espace spirituel ba père na bango ba père spirituel na bango pour des fois bobenga banganga bazana koyeba makamona ndenge ezana koleka eza ndenge wana babundaka bitumba po bokitisa puissance ya bato mosusu eza ndenge wana bitumba wana ezobunda makuna baolota badeka basalaka kototo kora sini minduki bimbo kina prier papa alors kasi kore ata si munduki ekenda pe na prière nde nayebisaka bino ke politique na révélation armée na révélation nde loko na lobaka soki to ajouter révélation te na kati ya bitumba moye tolonga ezali yango omoni ke ba grand professeur bazali
ba riche bazali ba militaire batanga ba grade bazali no moni ke ba osala eloko te a des fois devant ba bourrique mais ba okoka eloko te pona nini révélation puissance ya mboka baza nango te donc mon peuple aza déjà un espace Schengen ameka kosala mosala na ye mais nakosenga mon peuple wana vraiment abosana France te na kati ya badémarche nyonso oui na kati ya badémarche nyonso mopepe wana kosala bosa na France te bongo France azobosa na Afrique na konyoko parce que oyebiki na Schengen na nano esika bakongolais baza ebele eza nde France soki ekoboma nde bakongolais oyo bafrançais ebongo ntango Lion alandaka antilope soki aza na bana omona Lion aboma bana nzela ntango alanda antilope akangi antilope amemi bana baleta bakongolais bana na nzambe oyo baza wana bana temps de vengeance baza wana esprit obatela bango mabele yango nyonso partout tozokende eza ya biso mopepe yango otinda yango kuna papa sala awa moete mopepe wana ezali kaka ebele ya milimo babomi nde milimo wana eyokani tosala tour na bamboka oyo baentrenaka awa oza na nani awa même pas bim pe yango yena ba matanga ba homme de Dieu bango bazokufa lokola ba politicien bazawa basima bango na zolo na France na Belgique na Amérique basima bango est-ce que awa ba politicien ba homme politique abazate ape muto makasi azate eloko eza nango ka bino peuple nde bato bobanga donc muto makasi aza kuna nde esika bozo kasi kuna nde spiritualité bato baosalela ya kuna politique baosalela ya kuna po mesa ya kuna ebukana koto eloko eza te soki makambo toloba bato nio babanda olandanga mbele kala eloko eza awa te nayebi soki jour tokutana face à face soki na nani bomoni lisu te mais puissance na puissance kasi Moïse akutani face à face na Pharaon histoire ya Pharaon esili David aye face à face na Goliath histoire ici donc bato nyonso bobanga wana o la mère mende soki tokutana face à face azali su mende te obobanga ozoluka ye te aza mosika te nga naki elukeleni aza te plus important ke nga mpona luka ye mais nayebi ke tokutana au général tel bino bobanga tokutani face à face puissance na puissance papa Charles Lelou ba flori photo aroya kotia ba moyenne e pamba yeno natinda yo kuno na sala ndenge ni pamba oui mais bacha bati mais bacha combien de photos sengi banda na 2006 na 1+4 to senga to kutana bakimaka ndo monele o corner ya okoka ba election te sina epsa yo depuis bayoka ka ke sauver au pesa candidature de ba komi 500 jours au 200 jours au 300 jours mais corner ya oza frappe akozate mais a oza frappe tam sube election to sa yete mutama même ça papa Charles Lelou na yipso déjà avant nde mikolo mon pépé aza déjà en Europe azwaki avion akiti na Europe na bancêtre saint baza wana na Europe batala likambo Europe eloko eza te koto bomona pasi te mamokambi cet homme simple ozomona alobaki na ebandeli ya mbula ane eza ne ya surprise ane ya esprit peuple akosala eloko te na ebandeli ya mbula sikoyo bomoni yango peke peuple asala eloko te bino siko bokanzaki banganga ya bapouvoir nde balembisi peuple non les prophètes a prophétisé na début ya année tosala no émission na 2015 ya bilan na soki oyebaka kuna na ya bilan tosala émission na suka ya 2015 tokota 2016 na yebi soki année oyo toyekota eza année ya bitumba parce que eza année ya mutu moto akokufa na kokufa omonaki yango siko peuple babanga te banganga nde baprophète ya France balobi ke malédiction te tolobaki ke peuple akozala na makasi te na 2017 mais nayebisaki yo ke nalobai na 2017 peuple asani na 2017 asani ebele bamarche o peuple asala na 2017 mais 2017 eloko te 2017 tosali biso tosali peuple asali eloko te boza batémoin sikoyo oyoka bata kabila zwi banganga wana nde baolembisa bakongolais te nous avions dit ça que na 2017 eza ne esprit
amener à la surprise. Et ça, tu continues la phase, il y a éliminatoire. Si tu as avant, tu as un éliminatoire, on a papa n'a vu ça. Phase éliminatoire, et les hommes politiques, et les religieux, et les musiciens, et phase éliminatoire. Contact à ceux qui n'ont pas les camps. Quand on a les lots, banda ko compter mikolo ndenge tozoke. Donc les lots mon peut pas ça déjà n'est pas si. On a confirmé dans ma phase éliminatoire voilà nini. C'est-à-dire les prophètes quand ils parlent les choses s'accomplissent. OK. Tango mbuta muto ya politique wa yeko sukisa. Bozoba ya politique, li wana ye yako laksa ke politique est tombée na ya pouvoir na opposition. Mbindonio c'est opposition bimi na mpoasi, ya pouvoir bimi na mpoasi. Donc quand on a phase mosusu mbute tien tango akei. C'est tout ça ina yoti. Même ça qui on les grands baoba na février. Et ça les maki bon. C'est que bozo linga ba prophète, il y a modèle ni bisonde ba prophète. Soki ba to ba luka ki ba linga ki mbang. Ba ye ba que quand soki prophète a prophétisé kenda, soit ba ndenge bolo ba boma ya azonga kana nzela ya ba. C'est que bazo sepela na ki mbang. Ba ke ba fête na camp. Bazo sepela ya Yesu Christ. Ba religieux bazoli ya boto moy ba cardinal Mosengo na bataseniko barula kabino. Or les Christ les kimbango bazo zonga na nzela na biso po boye babango bokoye babango na dimension message to pesa ke batango basi bazongi olie balinga biso na makamto ye nango tokene na victoire te bato batika ba ke luka kimbango kote kimbango aza bayebi neti yango moni ataki kimbango abimi ba combien ba kimbango akenkamba alobi na kiangani bon kiti na nga oyo so akelongwa kanga na obo je vous dis Christ ba abota mpenda ba komi Yesu Kristo ye akena reve alobi kan 15 longwa na Jessica nanga akoboy mosengo akoboy pona nini bazo salela apparence bazo yeba mozindo ya likambo te c'est-à-dire quoi Amérique mobimba Lincoln nazalaki John Kennedy azalaki Bush azalaki mais lelo miso na bango ezepana ya Trump c'est comme ça machine ya temps et marchaka. Alors ba congolais na ba africain ba lingité ko marcher na machine ya temps na spiritualité na ngonga oyo na Congo na Afrique na monde machine ya temps sur le plan spirituel yango yo ya tout puissant ye nango siko ba congolais ba africain ba otala ngote ba lingi kotala Branham ba otala ngote ba lingi kotala Kimbangu ba lingi kotala Mahomet or ba yebite ke bato wana basi bazonga ki bakoti na kati ya moto neto memela bango message ya makashi oyo ba comprendre le côté bo ngandingi on a ko bonga fondi me la message est-ce que yebiki na tango kala ba journaliste bazalaki c'est que lelo to ça l'émission na yo to na ba journaliste akala na yo alors c'est à dire que tokene na machine ya temps dans la machine à temps to bando ndimela prophète Kimbangu to mona papa asi azawa suko prophète ezali Kimbangu tanga yaki ezalaki ki mama ki pavita annoncer Kimbangu ye moko na musala na ye to bika ato tana Kimbangu to kena ngola to moni sima to ko bino suko bino boza plus de 12 000 oyo yango biso to kolanda ndenge to banda kolanda timo aza oyo wapi oyo bokomona ba trace ba très parole égale na ba parole ya Christ parole égale na ba parole ya Moïse vous avez presque le même parole bino nyonso ngana loba ki so on ngane prophète de la nation est-ce que na lobe ko kisama te finalement tangelanga prophète oyo yebi azopesa message ya temps de vengeance livre ya temps de vengeance message lokola papa cha tangelanga kombo na ye après na yebisa yo ke tel azali message na yeza boye tangelanga mo na sala na John Gefa aloba makambo pe kokisama vous avez presque ba idée moko ambolo banga yango na mona na sala na yo nde na sala rapena ye na vanda na prophète moko awa prophète Calais ye pa aloba makambo kokisama voilà tozana tala oloba makambo kokisama ezali te ministère prophétique. Quand on appelle quelqu'un, quand on dit que c'est un prophète, en réalité, ministère prophétique, un prophète, tozana prophète, il y a religion. Tozali na prophète, il y a religion, il y a don. Na prophète, il y a religion, il y a copie. Landanga biloko no le sa capital. Prophète ya religion ya copie elinko lobanini oyo aza kozwa kaka mateya oyo prophète moko grand prophète majeur ya kinango ndazote ya bato
aloti ndoto alobi. Par exemple, na kati ya ba pharisien. Ba pharisien ba benga bango ba docteur de la loi. Te que po ba inventer, ba créer loi. Mais bazozwa ya grand prophète majeur Moïse. Nde ba pesi, nde ba bimi, ba docteur ya loi. Prophète ya religion ya copie eza moto yo azwi makomi na Yesu. Azwi makomi na Moïse. Abandi côté ya ko répéter ndenge ba prophète ya France Allemagne. Balobi ke nzambe alobi kabila za fuwe na biso. Donc batanga kita musu verset mo chapitre mo Ezekiel oyo nzambe a frappé Israël, so ba comparer yango na Congo. Ba benga bango ba prophète ya loi ya copie. C'est-à-dire ne copie ne fait que copier. Alors bazana don ya komona ndoto nzambe pesa ngata mo pagano. Corneille abando lota. Alors ndoto ezali révélation message oyo nzambe talisa biso makambo ekoya. Alors okolota ndoto ekokisami. Mais prophète majeur, différence les animes. Il vient avec un livre. Livre, wana ba prophète majeur, ya kalapé ba prophétisa qui pona yango. Différence, il y a Papa Chal yango wana et les autres prophètes. Papa Chal n'est pas prophète, il y a grâce. Na botami na grâce. Na zip enseignement, il y a grâce. Mais Nkolo a visité ngai pour la vengeance. Titre, il y a Papa Chal, message à vengeance. Pour un Congo ou un monde tout puissant. Mais tous les autres prophètes aux Otanga, on a des pasteurs, pasteur Kiziamina, pasteur Mukuna, pasteur na religion, na christianisme. Ils copient le message de Christ, na Pierre, na apôtre Paul à lobby. Bazo copier. Mais Papa Charles, le prophète grand, majeur, explique loi dans la dimension supérieure, explique la grâce dans la dimension spirituelle et fait tomber la vengeance. Ndena yebisa ki te il y a bato ko changer zwa dato na bandi côté ya zwa mena ba mateya ya lelo ya ba papa na biso ba Kiziamina on sentir que pasteur Kiziamina continue na ligne mosusu atiki baninga na ye zwa lelo te il y a bandi ko na biso ba Onésime donc le prophète majeur yenda pasola kanzela po bato bakota l'autant na sana ko pasola nzela temps de vengeance lobi to ko comme na ba prophète ya temps de vengeance ba pasteur ya temps de vengeance ba évangéliste ya temps de vengeance. Alors il y a une grande différence. Non, bakolanda message à Papa Charles. Alors esprit maître attend de venir à Kosimba Bango. À Simimite Manabango, oui, Makambo le Beza Bongo. Va changer été. L'église mon souci à grâce et comment l'église attend de vengeance. Ndenge bato mon souci à Moïse, bakota qui est pas Yesu. Balanda qui Yesu, ba Nicodème ba croire na Yesu. Ndele kakabongo. Sikoyo, Papa Charles ali prophète législateur. L'homme qui vient avec une nouvelle loi, la révélation. Quelle est la révélation? Ils attendent de vengeance. Bango bakolo, et bango attendent de vengeance. Ils ont la Bible été. Oh, ah, et loko lingolo. Kasi grâce paye oyo yeso yaki nango pe na Bible ezalaki. C'est-à-dire tout simplement que les prophètes accomplissent ce que les grands prophètes majeurs avaient prophétisé. C'est la Bible, mais ça c'est dans le Nouveau Testament. Non, na kati ya loi ya Moïse. Moïse a prophétisé sur koya ya grâce. Na Deutéronome 15, 18, 15. Azoïb Sabana Israël. Alors le prophète Moka Woya le Kolanga Boyambaye. Mais cela n'a révélé le Komokoma Mokam. Moïse n'a bateau à Zalaï Nabango. Alors Dieu enverra un autre prophète comme moi. Boyambaye. Mais bateau à Zoïb Sabana Boyambaye. Si bateau n'a pas Bakoufa Bakei. Mais comment Zoïb Sabana Boyambaye signifie que bateau n'a pas Kozonga, Moïse pas Kozonga. Un autre temps viendra. Yo quand tu as mon toilette. Ils ont la délai. Yo quand délai yani. Non, tant Moïse a le bail bon. Ça c'est que non, après peut-être après 2 semaines, 1 mois. Le tala. Prophète Azabo, tango Moïse a pesi livre nyon ces années bandeli na suka. Na chapitre 1, na chapitre na suka. Tango Moïse a tché musala na ye ba tché ba prophète ba ye ba travailler ti na prophète ya suka. Alors bilembo ya suka ko pesama. Bilembo ya suka mingi ezalaka nini? Ezalaka apostasie. Ezalaka boy. Ce qui nous a matini prophète majeur a ya pesi message. Bato bayambi, ba misu ba s'opposer, ba misu ba bondisi. Mais bato yo nzamba ponaki na message on bayambi. Ba bandi ko transmettre message, ba transmettre message et panzani. Après les diables na ba religieux, bato asalelaka. Alors bazongi bakoti na église babandi ko bebisa message kindumbe koti moyibi ekoti ali bato ko ba moni église ango
omoni église yango wana sikoyo toloba abandon ya vérité nde apostasie ekoti mosoto ekoti après soki mosoto ekoti nzambe akotinda baréformateur oyo bazaka na classement ya calendrier wana ya programme ya prophète wana baye baréforme lokola baréveil baprotestant eyaki mpo eréforme mosala ya baapôtre oyo catholique abebisaki. Vous comprenez? Catholique nde moto abebisaki mosala ya Yesu. Alors protestant ye a réformé, l'église évangélique ye réformé, kimbangiste ye réformé, nani wana réveil aya réformé. Siko soki abongisi ndenge wana après temps na ye delene esili ezonga liso na mosoto soki message kote na mosoto makasi nde nzambe akotinda avant prophète lokola Jean Baptiste avant prophète oyo akoannonce bino ke bon awa nzela ya sika ezoya. Avant Moïse aya Joseph de la Bible m'a prophétisé. Moïse a koti makamune Jésus en plaire mosoto pe koti ba pharisien ba baby c'est papa ba prophète ba yeba lobi ba bongisa ba yeba bongisi hotel ba sali ba baby ba bongisi ti na suka tango baby nde Jean Baptiste aye alobi awa nzela sika ezosala nini ezoya nde grâce nde tango grâce ye sali musala no sali ale Rome oyo aza mutu ya Satan azui yango nde abebisi tango abebisi protestant abongisi abebisi église évangélique ebongisi abebisi bakembangu babimi donc mpona kobongisa likambo wana alors tango mosoto yango ekoti grâce asili nde nayebisaki bino ke mwana mobali oyo mpo nzambe alinga nde kopona mingi Afrique mpona komema message ya vérité alinga nde kopona moto mwini mpona komema message ya vérité nde ndenge apona yeba mosa ye kopona temps de vengeance prophétisé par Moïse, prophétisé par Christ, prophétisé par les prophètes nde toye na temps de vengeance. Donc papa Charles aza différent na ba prophète nyonso ko kikocha baza na livre ni ba prophète boyebisanga nini koza prophète eza na ba très Yesu nani ayebisaki ye Yesu nani ayebisaki ye nani ayebisi Yesu Moïse mutazwa na information na bana Israël ke nakuta na nzambe na bino ngamu nakuta na nzambe na koyeba ya koleka yo yo koyebisa ngai soki esprit a visité yo ndo moninga na miso molimo comprendre oui mais soki ozana miso molimo to comprendre tende Christ alba ni les prophètes aucun prophète récit et pas na ye Christ ye moko miyebaki yango ayaki na mokili siko awozela baya koyebisa bayebisa mputu ayebaka te kazo beta bare na terrain ayebaka te tango abeta yi joueur wana Angola pat na sima ayeba ite ka beti pat c'est-à-dire awa nde to sana oyeba te ko sala émission oyeba te que journaliste ande yo papa sala il faut ngana yebso ke nde to sala bo journaliste nde yo alors c'est ça problème to j'ai échoué. Donc, il faut d'abord Kabila na bataille nous avons échoué on n'a rien fait tika to longo nde mondela za ba courage siko soki oloba ke photo yebsa Kabila ke longo te o sape lokote au moins que tant que ya yebi loko na te akosala ni. Alors il faut monter mon ami yeba oyazali nde Socrate aloba connais-toi toi-même nde papa Charles dit je suis nde Obama aloba yes we can tokoki kosa azomi yeba mutu mwindo na meka na kokoka ake abeti ya koki nde ba Martin babeta donc na miyebi yango na olela pour ba congolais ba comprendre tout. En tout cas ba congolais tous attendent à comprendre papa Charles Lundinga lobi wana parce que oyo tout aki biso vraiment eza plus différence na ye na ba prophète musu parce que ba prophète wana pe ba lobaka makambu lokola papa Charles car qui a lobé makambu ekokisami ponga mona témoin vraiment au couleur ya remona makambu papa Charles lobi ya prophétie mais ministère et keseni na don ya prophétie papa Charles aziko wat papa Charles azali yoka ba komo yoka te ba benga bango ba prophète majeur ba législateur. Oui tala ah papa Charles est prophète majeur tala omoni ba prophète nyonso kotangela ngao soki osoleli na bango sans parti pris sans haine mosusu akoyebi soki nazwi courage ya kobanda koteya boye ya parti ya papa Charles te basa nzambe kokotana tolongola bango deja nga kutunasi na koloba na mama bon ça nzambe nyango ndimaka azwi c'est ça le problème mais nga na koyebi so lelo ke soki na persévéraki na grâce na nzela ya Yesu à cause ya frère Patrice à cause ya apôtre Walo à cause ya papa Lundu à cause ya papa Mokolo
C'est le frère Patrice, Papa Charles, non, frère Patrice, dans quel sens? Dieu m'a envoyé penenaye. Na bandi mosala ya Yesu ya grâce et pas na ye. Na kolong te. Awe eza boye. Yesu ake na ba mama na ye akoti na kati ya temple ya ba pharisien. Ba kepe ko sambel. Ba mama ne ba memaki ba ke prière. Si makozonga tikali. Mais après Yesu aye ko sala grâce. Mais ba kota pe na temple ya ba pharisien ya loi ya Moïse. Menzoka ye na grâce. Or nzambe pe atinda kinga na mona grâce. Namona ba pasteur na vanda na bango ba pesa nga pe o bazalaki nango alors asimana yana na moboko o saisa ya benga moboko na yana ngo na memela batu nde temps ya vengeance. En tout cas tout ça prophète majeur pour attendre comment pour ça absolu de feu surtout technique dans les moyens sabino te que mikolo technique bota ka format na comme ça la mikolo hein comme na format ya mokie moi tout ça la HDV exact machine mobulu DCLR OP moi mon boulot le temps bino kabela biso hein na mawa vraiment le temps kabela sur matériel comme ça biso bien pour ba sinon vraiment le mbi ko soma to zanga ba ndeko na poto ka bino de famille na biso bato bazo ta biso ba linga ba yeba to zana prophète majeur en tout cas au PDG Igor Mayambu maboko pété azo tala biso siko Papa Charles makambo ezana kishasa basala nzambe bolingi mamba ko welana nani yaki liboso nani yaki na sima to zana phénomène mo mikolo yo. Bon, PDG ben bango ba jeune évangéliste abi ndeko na biso pasteur Rema aza apôtre Rema na ndeko Roger Baka musalo bazo sa mikolo boza na misu sur bango to bozo betakara en plus tala eteli ya nouvelle génération et que c'est eteli ya ba papa na biso mais to boyina bango te to go finga bango te bapo nzamba utiliser bango na temps wana po na biso mais tale teli ya mikolo tale teli ya ndekoroje bak wana zote à toi zotique non on ça assemblée to zo ba mamto solo la nga bien ngai oyebi na zananga fanatika moto te na banga pe moto te vous comprenez po na molimo na bunda koto pe ezala bon alors ndekoroje baka. Il y a le défenseur dans le domaine spirituel. Il y a les prophètes et les défenseurs. C'est un défenseur. Attendez, moi, éviter. Mais l'explicateur. Il y a une son de vision. C'est un défenseur du temps pour la grâce. C'est l'homme qui a la grâce. Alors, Nini Salemi, qui s'est côté la grâce? Nzambe a tellement na Congo, Abimisa, Misala Yakis. ezala kisi ya bato ya vanda na bango depuis ya bandi musala na yeka na kisi wana olobi te ti okomi awa kasi Moïse azalaki pe na ndako ya Pharaon aloba nini kuna kasi azalaki pe kuna donc ce n'est pas donné à tout le monde baka ekesana Moïse omoni ngai na vanda frère Patrice tuna bandeko na nga na kopesa bakombo be Edouard bandeko Eric bandeko Patrick bandeko bayeba kenga soki to vandi boya kolobeza na kobimisa papa kuti ezali moment moko tozana ya koloba omona moto moko akimi ayete vous comprenez parce que totia makambo ndenge esengeli epesamela moto nyonso te eza kwa bamusicien mokili ntango aza na wera nzone roi de la forêt ntango alongwe kaka bando pasola moto awera biso te alors ça fait que et Ndeko Roger Baka est en train de faire un grand travail. Vous comprenez? Azana kosala mosala moko ba grand homme de Dieu o bazana ba tebele oko imaginer que tant ozolo ba makambi ya bongo ke botala ba américain ba sala ka yango ba passer kingani pe ba koma kosala botala fulu wana ozotia bango wapi? Il faut tokoma na niveau ya ko supporter. Botango mosoto ezalaki kisi ezalaki. Omona ngo bien. Siko moment ekomi ke eloko ko bomba na te ko bima. Ba utiliser ye po abimisa biloko. Siko mabe eza wapi? Ba utiliser ye pour abimisa biloko e bombana mabe moko ezate voilà eloko na ko yebsa. Vous comprenez? Donc eza entre pasteur o pende comme sous alo ba supporter ye bandeko ba kolinga bandeko reje bagate sont des sorciers bandeko ba ko bundisa ba reje baka sont des sorciers bati ka reje ba ko bundisa ngai ndeko Roger asala mosalo batinda ki na se na moyi ngonga nango ebeti
oyebi il y a un moment nzamba ko faire passer yo Moïse akendo bana ndako Pharaon prani c'est quoi mon puissance eza kuna sima ya ko bimisa Israël c'est-à-dire que nzamba ko tinda pe ko vandi na pene ya un pasteur o vandi omoni o nzamba yebi mosala ko pesa yo Paul akendo vanda na kati ya ba pharisien pona ni c'est Paul ayeba makamba ba pharisien nyos ba tinda kende ko bon metango ya mi Yesu abalusi lolemo abalusi évangile donc de ko Roger akoba mosala na ye abanga kofinga te abanga pe kotonga te akoba ti esike ko suka ekende ko suka donc ausala mosala ne kitoko voilà en tout cas non papa sans le lobby bandeko oyo bazo dénoncer makambo wana bazo sa mosala kitoko mais tozana ba mort papa sans le lobby to lobela mo makambo mbala ebele tozana papa na biso Ezekiel papa olangi batika kibiso et puis maman Aviko représentante légale ya église fait pas comme nzambe malamba be ça isika ya motu hein motu isika e uti maman akufi et puis donc boza lokwa boyoki te mais biso so bolinga po boloba ke non oyo akufi aza vraiment père ya réveil. En tout cas d'abord félicitations pour mesana koloba mes condoléances bon félicitations ngana koloba félicitations papa dina bala mosala sali ezali ona uti ko yebisa yaki ko réformer l'église christianisme oyo kotaki zamba amemi mopepe kitoko esungi bomo ya bato ebele. Je crois que maman wana je crois comme mokolo non parce que na mon yete je crois comme mokolo soit comme mokolo bomi tu samate kinya kolanda na ebele ya mosala oyo bango ba yebi na kosala. Félicitations du fait que matanga ngoye ko tomber ni balé du coup na ya papa Hollande na ya ye ya papa Hollande ilandana ki pe na maman alba ko c'est que ça sert mari misa maman tumba chamba ko faire liboso après papa Hollande maman Viko nokole landana ndenge wana alors oyo yokana ki mingi ezalaki ya papa Hollande mais sinon oyo biso eza matangi ko eli biso donc matangi ko eli ba congolais et ko eli église de réveil tozana kati ya matanga ba pasteur ba bimi matanga wana biso nyonso oui et papa Hollande azaki mutu mabe asali bien ndenga kufi et ba bebisi ba famille finalement azaki na bon moto mona makambo et puis ba ba osala makambo wana ce sont des hommes de Dieu talaka ba toza na église ba wi ke mosala nzamba kufi ba sala nzamba mutu pe ba bimi po ba contredire que non tout ça va boyena ko to na Kinshasa omoni bato wana bango pe ba benga na Mobutu tango Joseph ayi balobi Joseph mabe Mobutu bien Joseph yeyo azo akena ye déjà lobi okoyoka lisusu mutu akoyo te biso tolingi Joseph donc molili moko ezalaka awa balingaka te bato baza na bomo nani na kati ya bato wana azwaki courage ke solana papola nalobaka il faut pas koswana na ebele il faut kozwaka leçon na bibele po na tango oyo ye asi akei nyonso wana asalaki ata koto tolobi te to critiquer te monde spirituel akozwa makambo te na mesa eza lisusu ntango na biso te okomi ntango ya monde spirituel ntango na biso ezalaki ntango aza na bomoi ou bien ntango mwasi na atikali bakende basola na mwasi na ye évangéliste obima na te vers alobi kazaki na besoin osambela mpona papa parce que évangéliste na kabundi walesa kabundi walesa atika polémique na kata likambo wana eza polémique te abi asololanda landa likambo wana eza na ntina te soki obengaki mama bosola mpo osambela mpona moto bandimi to baboyi eza likambo eleka na télévision ndeko kabundi atika biloko wana c'est rien yesu alobi nini soki boke esika baboyi koyamba bino bosala nini bopupola makolo bokende oyo ozala publicité nakende kuna baboyaki nga non dernièrement bazwaki baproblème na bedingo awa ka likolo ya makambo nakende edingo nasali boye eke eleki boye edingo ake afundi boye bayeba baluki boye basali boye ekoma na bambongo bacorruption non donc ndeko kabundi soki obengaki osambela bandimaki gloire à Dieu soki mpe baboyaki gloire à Dieu eza likambo moko ya polémique wana te babeli basili te akontinue koluka bao baza na mama ye abondela mpona babeli basili te papa salelu ndenge olobi mais babeli basili ane te baza différent na papa azalaki berger monene quand même na kati ya koko papa azalaki berger ekoma maika akokufa te ekoma maika akobela te non ngonga ebeti papa aza wana papa olangi aza wana ndenge ake wana ake mpe nanu te fo boyeba nanu te maman bien ça lola zela ne expliquer makambo vous croyez quoi nana c'est dans mais papa est aussi non awa eza vengeance
de maître ya temps. Oh. Grâce à si là qui mon pépé c'est bima qui ah oui ezali temps ya vengeance. Soki mutu alongwe na nzoto ako participer na ba funérailles na ye. Ah. Omoni bisika za kuna na frigo. Mutu so alongwe na nzoto il vient comme un ange. Soit ça les malam un ange. Que ce qui a musali ma il devient démon. Alors démon wana to ange wana akozala wana tango tche nzoto ne na mort. Akozala wana zo akotala nzoto na ye. Aye sika bolela matanga aye wana. Ake sika mwasi na azali ake. Ndio monaka mutu akofi bobandi ko lota. Oh ayako yebsanga boy. Oh ayeko sala boy, il devient un ange, azosala ba déplacement. Mais ce qui a y a bien, il y a Nzambe, le groupe des anges bakoya bazana ye. Ti bakokunda ye azawana. Ndeo yoka phénomène moko bando benga 40 jours. Et ça l'aura-t-il là? Moïse a sala 40 jours. Yes a sala 40 jours. Donc tango mutu bachaka ye na mabele wana ti donc les jours obino bobenga kokufa biso kozonga. Tango mutu azongi ni colonios wana ndenge bande kwa lemba kena ti ba okunda ya zala wana. Tiba ozo iba meme na nécropole yé pas OK mais avec les anges oyo bazali na ye alors temps wana délai na bango ya seko kipa bazui bakini donc 40 jours est OK akei ezala ina 40 jours mais na formule à temps de vengeance eza réduit na kopesa bino nikolo wana temps ezali koya alors papa olanga kenamke azana non Charles le oiseau bela, bah comprendre qu'à la voix. Nazo boye loko. Yes, merci. Nazo epso butu mo. Ko pesa avantage te na bato ba boma kabat. OK. Eza rime. Ah papa Charles. Ata gouverneur de la ville. Abela karim. Ngapela bela ngo papa Charles kanga na mungongo. Rime ye. Oh mona nazo ko katsukolo ba te. Rime ye. Changement saison na mikili na poto ba zo akape rime. Vraiment. Siko yo komisa ko bel. Ato traiter makambu ya papa olanga. Akenante aza kotala a participer na makamions ti mokolo bakoya baobeta louange ya kozala wana akozala wana papa ça expliquer biso poto comme na so déjà akozala comme un ange azoyoka azomona kaka il voit et il entend c'est bien esprit kasi ange te c'est ange asala makamions moto asala zela na yebisa eloko moko bana mike zela na yebisa eloko moko bato bayeba te mpe na yebisa yo Hérode azwi lolendo abomi Jacques azwi programme mosusu fo aboma Pierre na butu balobi mwanje aye abimisi Pierre na boloko alongoli basinga abimisi kuna baozela Pierre fo baboma ye Hérode bisika azalaki kuna azopesa mitingi na ye oyo bapoliticien bapesaka ya lokuta wana epe balobi babeti epe na motu akufi motu abeta ye epe bamona te balobi ange mais tango Pierre ake kuna na ndako place ba disciple bazalaki abeti koko mwasi moko aye oui alibo fongoleza ngai azongi alobi Pierre aye moko na bango alobi te Pierre te bayebi kaza na boloko eza Pierre te kozala ange na ye est-ce que boyeba eloko wana nde yango toye kofongola bino miso esiko boyebaki eloko te baterme spirituel oyo ekangolaka bato boyeba te eza mwanje na ye ntango Yesu asekwi version mosusu ezolobake bamarie de Magdala bakutana na Yesu ayesu bango bokende bozelanga place boye version mosusu ezolobake bakutana na ange alobi boluka nani asi asekwi ndenge oza wa mamukambi oza na yo mamukambi na ange ange ezali esprit sans corps moto azali esprit avec corps quand tu quittes le corps tu deviens un ange alors bano babotamaka bazala baangelo oyo bakota na libuma maonde bazwi nzoto papa moko abotaka aza te namona bapapa na abotaka te zema aza te parce que mwasi ya nani oyo mama ya Samuel aobota te so ye kozwa zema Samuel ndeni si na prière c'est un ange vient il entre oyo kosanga na nzoto ezaka accomplissement moto abotaka te nde omoni bayeli bino formule ke Marie azwi zeme na ngoya molimo mosamba c'est possible moi Sarah azobota te si oyebi Sarah obota te balobi année prochaine akozwa zemi siko zemo bazotya oyo eza ya Abraham to bazwa kotikela ye na baangelo wana
toza na monde ya baange ya bacorps spirituel na monde physique. Alors tango bazoloba ke mama azwi zemi, c'est un ange qui vient soki estisa eza bato babota bademo. Et maman penza na papa mo babota bademo. Par exemple bapoliticien ya Congo penza est-ce babota penza yesa ba mama wana babota penza ba ba mama wana. Vous voyez, or bazoloba ke bazoyebisa Zacharie balobi mwasi na kozwaze makobota mwana wana komemela bato esengo. Bosiko ba mama oyo babotela kiso bato memela so passe to esengo bato ba memela passe ba uti wana. Po David o memela ba juif esengo ya kokwisa Goliath monguna na bango. Bo ba o ba memela biso banguna na boma biso na nzamba. Bon, yebisa ba ba to ba debo. Voilà, et comme dimension mususu na papa comme dimension mususu très capital. Donc papa langi azanana. L'esprit na yeza on est participé dans l'événement nyonso. Donc toza suna mambo yebisa ko yo kabiso. Nani? Papa langi. Ye wana comme na disposer banjelo. Ya ko yoka makambo nyonso. Soki asala ki bien. Banjelo ya nzambe bazana ye. So za na eloko mususu. Alors les anges de Dieu ba jijaka ozala otambola ki ndenge ni. Mais moi le sanga ba demande ba kolata. Alors angelo la police ya nzambe ndeko zwaye. Po ba kene ba 25 quelque chose permanent lokolo wuti mbangu Afrique du Sud permanent tango ko pema après ba juge ba ye ba yebse bo tambola ndenge. O tenga si femsi. O biso to sale bo après ba tine ba film. Papa soki ba film wana il a dit que azala ina kisi azala ina makamabe alors ba condamné ye kende kuna osala ka musala ya passe ozwa ka film so asala makambo bien ba ange wazuye kende ko pema kuna vanda donc na lola ça na vacances na lola kuna na si azana no awana monde spirituel ya lola si soki ba sambisi on eza papa Charles nous tout comme on sont vraiment déjà na suka ya émission point du courrier ya lelo na sa émission ya boyebi tant ya awa ya kapinda ko tumbola boyebi nemno le bien en tout cas la patronne na moni dimanche ya na papa Charles ndé boto mata boto sala isengo vraiment merci na bato so encourageanga la patronne ko lembate continuer parce que boto mata déjà la lingation esprit a pese loko na silisa na silisa gite ti lelo ba pasteur ba yebsa binote na grâce nani aboma erreur est-ce que ba yebsa binote kanga nde na ye koyebisa bino ke erreur moto aboma eza Jacques ntango akati Jacques motu akata ye motu na ne epeti Jacques aye kobome nani ne epeti balobi epe ekoti ye eza Jacques mpe moto akende obimisa Pierre na boloko abimisi ye na boloko après aye atake moto atakaki bango mpo bayekoli bazala nde ntango oyo papa Charles ba armée ya banzoi et ya wana bato ba comprendre kate mais ba ko comprendre voilà c'est pourtant nous Jacques aboma ki rodwana eza moi je lui ya nzambe mutaye ko basi bakata ke kasi Jacques serviteur de Dieu tango alongwe na nzoto il devient ange de Dieu au service des disciples au monde nazabo je suis ange à banatant de vengeance ya peuple congolais Alain Moulotoza ange ya Gaël c'est ba petit ba otambola bien azali ange ya Eden soki bazotambola bien azali ange ya Congo ezala bongo siko aza wana pe ako jouer rôle ange pe yanga ndenge Yesu ayaki bake na transfiguration ba Petre ba moni Moïse ba moni Eli est-ce ba pasteur ba yesabi bino ni Eli akenda Moïse akenda ba yako sala nini na transfiguration Yesu amoni siko so to vandi ya bimso ale mondo to lobani ukima ukima ekasi yango moni biloko oyo église de réveil a débordaki na mateya na ye a séparaki bino na ba corps spirituel vrai memelaki bino eloko nyonso comme ya kobanga mpese obanga pour kobanga alors moyen moi nja kotela yo na butu na chambre na yo bosolola ezate po okobengana au nom de Jésus akasa kokena ye po briller po ezala ba secret okena ye yo anja kotele mamokam po bosolola ya koyebisa papa Charles wana ngana tindi ye kangama na ye yo moni mwanja ko lui akotelo na chambre si okoti na dra wo boya na kufie lokolo ezala ka monde spirituel balinga makelele te asimizela ke nde église mutasali biloko wana
nyonso comme au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alors otanga loi ya Moïse, tanga grâce à Jésus, ces esprits là ba serviteur ba okutana kana ba ange. Message Marie akutana ange, Joseph po bazwa mwana bakimi bakutana ange, ba Zakari po ayeba ke akobota mwasi na kozwaze bakutana ange, ba Abraham bakutana ange. Moïse ange wana ce que fait la ba esprit ezaki na corps tango kufinde bazongi na makomi ba ange. Ba ange ezali ba spirituel wana ba misoso bazalaki boye bake. Si ezana moto akoyebisa ki na uti ko lota lemo lota oyo sangabo. Vraiment. Oui. En tout cas, ezaka même koko na yo oyo azalaki motema peto so alongwe na nzoto lobi akufi devient ange na libota na bino okolota ye bon ata kobenga te obenga ye te mais e déjà baza na service na biso, vous comprenez, ata obengi ye te baza ndenge ozawa soki olingi obimawa eza na bato mabe baozelo na coin okomona ange wana empêché okende boye a changer yo position. Mais quand on tourne dans des églises de noirs, il y en a qui kasi naza noir. En tout cas, papa ata ya ba église de noirs naza mwinde te. Franchement, tout ça mais ça dimension il y a plus que plus que église de noirs. Makamno plus que christianisme, plus que musulman, plus que bouddhisme, plus que judaïsme. Vous avez dimension supérieure on appelle temps de vengeance. Ce qui n'a pas été c'est qu'on a zanani. C'est balobeka. Te kasi na bango c'est qu'on a zanani. Pour na congolais. Oyebita na loba ke tokoloba ka ki congolais. Elinge lobani. Oyebi ki congolais langue na biso ki congolais elinge lobani. Ki Congo, Chuluba, Swahili, Lingala. To chango na école primaire. Mwana nyonso ayebi. Alors tango kasaye akena na bandu. Batongi na ki Congo ayoki a répondre bakoloba ndeko na biso ndeki congolais so ba lo baso na za muluba siko na za nani bali ba boya ke na muluba te ba santa ka biloko ba luba kati na ngate ba ya ba santa alors ya bangala ba santa kate so ba bi on ba bi vraiment ya ba swahili ba santa kate combien déjà ba benga nga ba lobi oza mu swahili ouais ba très ay kasi asibonzambe za bongo si bonzambe lataka o monde formula kameleon ba bon zambe omona ka ovandi bolo nde nini abimi longe ya bo ba très asoki azala moluba e bona azala nani ba capacité nyonso wana ezali awa. En tout cas, tout comme vraiment na suka na papa ça lelo na ebité na monde spirituel siko na temps de vengeance makambu nyonso ya mboka oyo ndenge totobi bozo tozolela pasi oyo fala longwa so na kutani na oyo ay so la bito peut-être so yo milongoli ata ngana ndeko na mususu ngana bébé monsieur botika kolela parce qu'on a monde spirituel et aussi la quand on peut savoir so temps ni aussi là botika kolela na tei mate ya moko awa la part de Dieu et la part des hommes ezana makapa eumelaka pona nzambe te pona makama molimo te mais pona bino moko kaya kongo komi bino moko. Oh ah oui biso mo ndeni na monde spirituel pona yo ndo tuninga delete na expliquer clair que sur tous les plans nyonso ezali na stop bokonzi na stop tout ezana stop muta makasi azate makasi awa mokila molimo topesi ba piste nyonso sikoyo na otuna yo mwana ya yebisi oke mama kana sombelanga bombo moto ayebisi ka bombo ezali mwana yo koloba nini tokene kaso laksanga yo otamula na bapaya na si ya mwana yo otamula liboso okene mwana olanda yo yebisi ka bombo ezali c'est-à-dire que mwana okobando landa ye so za mwana inane otsokene so tokomema ye kobando okene ye moto ayebisi ka bombo ezali bokoza la boleke kuna te tozonga bozongi. La part de Dieu, Dieu a tout fait. Ba français ba bundi na nzoto na molimo nde ba komi ba français. Na ngo do bunda na bango na molimo na nzoto. Siko bino olie to bunda bitumba na bato ba expiré ba za na tante. Muta za na tante azala makasi te. Mike oyo soki Tyson. Si le wi sa beta ye po Mike azali sur na tante. Yo lelo ato zinda yo che na terrain. Ozi mwana lo maniso che na terrain ndai ako chabi si ako chate pona nini tana ye esi sina to se sa tanya ba to estime basa na délai monter au pesa mais délai na ko pesa bino makamio so esi là to appliquer
to appliquer bato bayebi esika manduki ezala bango bazwa manduki bayebi koloba tokotona koloba mais biso ne tokende objectif moko bite moko makambo ya kobunda entre nous ezala te objectif bapoliticien oyo bavanda esili sikoyo bino boyozela délai déjà toza na kati délai esila 1000 keza expiré mamokambo 1000 keza déjà expiré so omeli yango diarrhée sikoyo délai nini baoloba nalobi bandi oloba yango lelo banda le 19 décembre basili baza te nazocontinue koloba yango sikoyo bino boleba napesa délai naopesa bino ya nini awa na biso bino towana phase éliminatoire prophète azaswa ya bwaki eloko bato bakoti na action aya bwaki eloko bakoti na action sikoyo ya biso tobwaki eloko bavandi bazotala awa na beti towana phase éliminatoire mais nakobetela bino na biloko éliminatoire mpo bino boa rien bokipa nga te bokipa kolia na nga te bokipa eloko te nga na ose concentré spirituellement mpona bakipaka te. Imagine toi par exemple tosala caméra edérange yo ordinateur edérange yo message ofo ele batango balandaka biso bayokaka to bayokaka ese toloki bayiba mbongo na banka batini baolobi biso pe awa to souffrir mais biso to souffrir na mbongo po ya kozonga c'est-à-dire tokozanga te. En tout cas, vous comprenez vraiment? Bon siko ndeko moko aloba papa à part côté ya osala le somo sala nini mais c'est meso ina côté musala muso esili esi bokufi esili bokufi musala nini bolinga ndeko ngoy mulunda kota na musala ya pasteur na ya seni komoni ndenga côté bino na zamba te omonte biso totikali na spiritualité supérieure pour un Congo tout puissant mamo kam délai ici et katanaki toi na phase éliminatoire bobanga lisusu eloko te eloko eza te. En tout cas, merci beaucoup papa Charles Lelo, mille excuses na pe na kosu et aussi la non kala mingi te ki sasa to mesani kaka be pousser so ke beti biso ah moi kosu rim ka ni papa Charles Lelo beza malade te zaka kosu na ba rim et ya kane ko ye la bino pe donc bol ba te ke na potoli na micro donc na za vraiment na plateau ouvert na posa ndenge musuke papa Charles to comme na suka message nous allons travailler. Le message ya papa Charles fallait que tous à la guerre. Tous à la guerre. Non, comment ça se fait le message à biso nyonso na bitumba. Eza temps ya vengeance. Biso nyonso to venger. Oh nzambe moto avanjaka. Alobana ndela batapesi bino ordre peuple de Dieu. Concentrez-vous. Baninga natuna na motuna. Baninga ngo wana baonyokola bino. Bango ba négocier ndenge nini na ba américain po ba nyokola bino oboyebi te ba négocier ndenge nini na ba français po ba nyokola bino boyebi te basuma mandoki wapi oyo bino boyebi te pasimba kisi ni bino boyebi te to ye ko pesa bino occasion que congolais nyonso au nom de l'esprit de 7% et lok nguya nyonso ya nzambe oyo sofe ko bomo moninga no congolais te moyo ko permettre attaquer mopaya ata mopaya na ko ye lokote ou appliquer pour changer Congo, appliquer Nguya wana ici. Nous avons phase éliminatoire, force, victoire, nous sommes les prophètes, nous parlons pour boyer tant il y a victoire pour Nabiso. Mais nous avons aussi soufflé mon peuple, na réunion to kotaki et soit peuplé. Donc moment où Kenya Gozala et Koya et ya. En tout cas, merci beaucoup papa Salelu to comme nous na suka. So lundi émission na YouTube na image ya Congo. On a ainsi dit l'esprit. Ndakwa molimo. Yamakama molimo. Donc si vous allez on a image à Congo, on a ainsi dit l'esprit. Numéro ya papa Charles Lelu changer te sauf nga peut-être les numéros on a changer qui chaque année ba yibinga téléphone atikali karaboyi donc so bobenga bozwa ngate ezaki non ba yibinga téléphone ndenge bakumi na bazongi na wana kata kishasa. Tozana 089 83 77 536. Voilà. En tout cas, donc numéro papa Charles Lelu yangwana ozana mituna msuto kobakisa nga na bi technique les ça nga dossier to ko sa émission ba 1h30 mingi photo alinga tout ça l'émission mukuse bende na patuna amtolo mama bien bo asisi te mama yo kati na okata te ne machine zo supporter caméra pe comme on okata ta donc comme on ra bon donc le temps photo oyo mariage et des déjà semaine passée en tout cas il y a 1000 félicitations au bal à Marie-Jeanne Mombong babi kolata alliance et puis ça félicitations mais ce qui a benga to yipsaye un secret sur le mariage c'est très important et ko sungaye na mwasi ye moko ba milandela ye moko abonné numéro 00 et image à Congo
ils auront déjà fleuri pour tout le monde. La Marie-Jeanne Mombong, en tout cas, il y a mille félicitations. Marie-Jeanne Mombong, battez la papa, tarana. Et ça dit, eh ben, il a atteint, on les aura dans un processus. Ah, on peut pas pendant trop, bah, passer dans les alats. Na ba pasteur tous. Mais ko kabana mososo pe ezali na plan de Dieu. Donc expliquer on ko les oreilles. Ezamala mon mingi na pesi merci na papa José na Irlande, merci beaucoup na grande zoko. Na Belgique la considération na bino l'image à Congo. Merci na Walter Kabango azongeli biso Walter Kabango Nikolebele papa Olimo biso. Merci na PDG Igor Mayambu au Maboko Pété. PDG Igor Mayambu Maboko Pété. Merci na ndeko na biso Kirombengi. Babi Kirombengi monteur azo edenga mikolo na travailler na Kirombengi. Pourquoi pas na ma petite chérie Paulita Burns azo la nanga depuis quelque part. Papi Jessi na bossanyote ya on atteint nangi zabi papi Jessi depuis le bel na mutongo ya. Donc, Tindelanga et Loro Langi, ça l'a bien. Merci à maman Nicolas, la grâce, cette décoration, la fils Basel. Le Tiki Bisope Nicolas, Bélis, aux Ongés, sur les Aïsens, Kasi. 11 Ngolou, Moté, Maya, image ya Congo, vraiment 11 Ngolou, Yaya, Lemba, Yoke, Bisoza, vraiment là, yo président Maona Chine, Batunio, sur Balandi, Biso, Batunio, sur Bato, Tina, ma message, na WhatsApp, Nazali, mais sauf que mon numéro, les autres décatés, donc le lot déjà. On a fait ça, nous retient le numéro de Yassika, de façon qu'avant ça, c'est une blanche peut-être. Bon, si vous avez un message, un numéro, mais vous avez malam, la question de tout, pour papa Charles Bomi, tout, il n'a pas naïe. Voilà. C'est une interprétation, et là, moi, bien, soit pour interpréter peut-être Maloubanamino, malam, pensez. Ça, là, papa Charles, le message, un numéro, Tindela testo, bengaye, et tout la question, na yota, on a na koyo ko peut-être de panaye soit tindelinga ou tindeli pe mbala moko de façon que tant nazo le bango yemo kasi atanga kiango to zo réponse moko favorable pe za malam internet amotumo la pisi nous merci ne bo pona ki marche à Congo pe émission coin du courrier le émission na bino ya rozula plus de 30 minutes ya kolandango eza facilité mutava na tika télé tout téléphone pendant 30 minutes il faut tale lo ni na kati et puis so papa ça la bino na coin du courrier merci, boss abonné, les battés, les bozo banisama. Depuis toujours dans ma casse, il y a une salle à ta technique et de déranger pour forcer un câble. Tout le temps, au revoir. Baza sir na makambazo ba pesa le kutate za ba vérité. Kokonga na te, kokonga ngomba te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Point. Et pas il y a la patronne, hein, Babi, la patronne Yvonne